frère. Dans son approche, on a combien? À la bimisa. Pas une brutalité. Dis donc, on s'appelle à Makabongo, tiens, papa. Au sein de programme Mogoyo, na maman Karine, pour organiser Bendapo, église ici, maman maman. Pour organiser programme Moga bien, et pour y aller, ni Bosali na maman. Ok? Ok, papa. Tout ça, va programme comme ça, on peut ça au compte rendu. Nous sommes fatigués vraiment. Bon, quand on a ce qui concerne la musique, banzembo ezo réunion na yaba suki ya pembe kogimate na moto na ye oui c'est chef à ba choriste akoti sa banzembo na poka na moni na kit matinalité et puis tenir ba protocole bazan ba chipa mikuse mingi maman tolata kala jeune mamezo mo likolo eza bité omoni pesa mwana se intention ni wana ko bebisa moto ba serviteur de Dieu bazo ya ebele moni tour ngamo no sela bon baba jipa awa ikolo ya ba droite comme les moi je nga kaka epo tant so mo ko pesa mutu mona seulement ba tisi za mukie bongo donc nga yo mo tonga to ko so ba 30 mètres et puis que otonga la biso nde to za 40 otonga ngi ikolo no sela bino ya moi ba poisson moi ba ifase na CP ba nit ba mikona mo ba bondela sika mo ba droite en le sel wa eza ifase moi ba ifase bo no sela ba protocole pe ya kasi ya bongo na makolo maman asilisi aussi si ko bongisa ko bongisa kitoko siko na zoni ndako kuna réunion ba gagner ndar na moni oyo ya ochaba mon pote mayo e ba kolendisa bien oyo ochaba mon pote parce que na moni pe ba suivi na bandimi ba maman mon oyo bazaka côté ya 8 mois zo ya te maman na mon munene ya bébé wana zo ya te ma bébé maman sœur Karine tika malamu merci maman sœur Karine akita pourquoi c'est bien comme ça, il faut continuer toujours comme ça. Saka unotikali? Unotikali na sona mama comme ça pour tout temps. Na yana ndaku moya na c'est malamu mais pas ya fait. Pas ya fait parce que Esprit des morts na chassons au nom de Jésus. Musika na ndako Seigneur, molimo na maladi, ba tentation satanique papa na bengani yango, na telemel ba puissance nyos pied ténèbres, pour ekoya boluka, molimo ya ba dépense Seigneur. Au nom puissant de Jésus, Nzambe, souviens-toi de moi papa. Molimo na maladi Nzambe. Si ma maman yo kende. Au nom puissant de Jésus, Nzambe, bengana milimo mapena kombo la ngai Nzambe, na bengani molimo na maladi, ekende musika na kombo. Amen. Au nom de Jésus, Nzambe, pesa mama kimia, ayo kopina kombo na Yesu, babi pe Yesu pina le Seigneur, na tilemeli yango, au nom de Jésus, oh Seigneur, oh Seigneur, il veut que nous soyons l'esprit à maladi Nzambe na chasse mo
Oui, entrez. Bonjour, docteur. Bonjour, monsieur. Merci. Oui, merci, papa. Et toi, tu as la maman. Et premier soin, ils ont acquis bien. Docteur, merci. Les cas où que au salier maman examen mon corps d'urgence. Il faut aller na opération. Ouais, normalement, il faut aller vraiment dans une opération plus vite possible. Alors, nous avons obligé à payer $1,500 pour l'intervention. 1500? Oui, nous avons ils avaient 2500 même, compte tenu de quoi tout ce solo là qui, première fois, et nous avons $1,500. $1,500? Oui. Moi, je sais qu'à il y a une opération. Papa, ceux qui vous ont mis là, vous avez insisté pour maladie comme un cancer. Hein? Alors, bon, le Cambongo passe à la maman intervention. Ou soit tu n'as pas transféré. D'accord, donc 1500. 1500, d'accord, merci. Lupita! Papa. Ça y est. Vous voyez, Zali? Zali? Le démarrer dans le chocolat, tu vois. Papa. Tiens, vous êtes Non, mais c'est Chicago. Chicago. soki eme mundi bwa bengi na telefone nanga topesa na kati ya Makiesi. na chambre po namoni deja awa Lupita! Kuzala kuiba. Nayibi siyo naza kuya. Uzana na resort Tata kulutu nzibini nakuteni ni kaka wa diboso ya Lambert yao. Lambert di Paris nakuteni na ye edoka uungu. Adobi oh. Kuma uzo yaka buizo bina ka winzire na lubi. Oh yibi ne wote. Uyibi Victor sana mkambo eh. Ah! Takuba nasuzu kuyira nzira wanti. Kakisiga iboboku wani. Isiga iboboku wani kwa luambo. papa Sima kike kwa luambo. okozwa no moto to eno ndako bia na moto mpe okomi no na kati ya ndako olingaka kotambola yo moko tika ya Chicago papa opesa bato mpasi vraiment nga na samwana mobali songo okende benga ngai tokendaka nayo ensemble yo nga kaka Olinga Chicago kotambola nga yo mwana moko. kei Kama Victoire penza bakoko Victoire penza kukuza ke batu batonda ibei wana pengana yi na kama transport les ngawana na komina ndako. papa siko mbongo bayibi en place ni papa Nani ayiba? Shaki na satata na bino ta. bayibi te tata Sika wotika papa. yo mwa mwasi Papa tika. Ancheka ya Fabricio yo. Fabricio na pesa yo nini. Fabricio cheka na pesa yo nini. Daddy Tata, bonne salaka. andika yo
attends, comme les... Au côté... Na dongo boma na attention, c'est la question. Oh, bano il va regarder un bébé. Regarder un bébé. Comment tu veux te changer maman? Na mimi je dans la tiwal. Na depuis bon. Moi est-ce que on gagne télimi? Ici ka batia le bo wan. Na depuis bon. Wana bene dia. Iloko zanga kaka magafone. Ona bedi la. Na lo baka. Yo mutu ba benga ka muyibi. Ya ba pasu la ngao. Yaga pasu la ngao mimi sabi Bibi tango ke na papa. Papa ça m'a yélé. Papa, dans ce mardi. Papa n'a piqué crise. Na bi chez neto no zonde ni papa. Bomba ninga ka ngala za mama. Ndenge zadi iloko. Tela ko bomba yepili. To bundiansi. Ezadi ansi. Pa masango na soba na fu. Lelo. Supa na mama. Chez neto munene penza mama na ngamo. Ala. Da. Tungu panza. Na mibambinga. Na mibambinga. Bino na bamba bino na ndako. Papa bamba ngapi? Oyo ngana na mibambi. Iza alikuwa siko alanga nzembo. Neba bamba ka baba. Katika mna bamba yo. Ça peut se bisoni bana bamba yo so mbamba yo mu. Sto ikomi combien? Tukumiyebela ngokuna. Pesa kana ke libanda na change. Sala bui. Ngainde. Ah boni goshika. Kusa mwa mukitika kana simba sandu la ke change. Sala bui. Papa. Changer na no sang. Papa pesa kana ke ko change. Kana mo bani ebito. Yo izali. Ngai. Nous changer. Kama tawi. Chicago pesa ya te. Alubende te. Pesa ya ke change. Na kama tia mwana pasi Yuki? Yuki na onanga na bomba. Mwana wana sege pour aka abakisela ngaka ya pambo. O yibi ko le cérémonie na sali. Oh. Zilana zo pesa ka nani? Branding. Changer sang. Ka para sorio lexa ukutiao. Ukutia kula tante. Yuki sokuba yetu fane ne sia tante. Changer yangu comme ça rester. Papa mama na sakali na uno. Tata pesa mwa bomba. Yibi tata ya saraka. Tata bo nani? Mutete. Tata ye mwana mbali oyu. Nani mwashini ye nani? Mama ni biso. Ma bébé oyu na kanda. Oui. Kanda. Wakana kanda. 16. Oui, ndeko asizefu mundundu. Basaba ndeko. Nefu mundundu. Oui, basaka ba Nefu mundundu ya saraka kaka. Oh, azali. Akufate. Oh, tata, autotini bango $2000. Mbongo loko pamba. Leki ni siko inani oyo saraka obine pa ya papa chéri jibe nani Sandra lema. Na hivi sio. Ya kenda kia Koma tu yo sambani wiki. Uzali nzambe na mama wa papa. Nina bisika okimela te kolo. Neko tika ba fardo na ngala maboko na o papa. Parce que nous allons nzambe na mama wa papa. Nazala lisungi mususu te soki yo te nkolo papa. Na pesi yo charge na nkolo. Uzali nzambe na mama wa papa. Charge na mto mokila ko papa ko kuzwa ya mote nzambe soki yo te. Papa yo zali mutu, ozali aide na biso nkolo. Soki mwana sengi olipa nzambe, jamais ko kopesa elipanga nzambe. Papa sungana na basouffrance oyo. Nzambe sungana na basouffrance oyo papa. Na mitikila maboko na nzambe na mikabi kolo. Otelo kosunga ngai nzambe. Papa batela mama na ngai. Sunga ye, milimo malaleke musika nzambe. Oh Jésus. Papa la komi na suka na okokasu te nzambe. Bikisa mama na ngai nzambe. Nasengi eloko mosusu te, guérison totale ekota na bomo ya mama na ngai. Papa molimo maladi eke musika mama na ngai nzambe. Natelemeli bapuissance nyonso ya ténèbre na kati ya bomo ya mama na ngai nzambe. Nzambe, yo nde osalaka baopération sans cicatrice. Na minute oyo mama na ngai aza na ka opération nzambe, opéré ye sans cicatrice nzambe. Papa nabeleli guérison na yo. Papa nazali kosenga aide na yo nkolo na kati ya bomo ya mama na ngai.
namisengi aide nzambe yosungaka papa nayebi ke yosungaka nzambe osungaka sunga mama na ngai mikuma na biso nyonso napesongo na maboko na nzambe zala liboso na biso kolo nzambe zala liboso na biso nzambe oh jésus papa namipesi mapasi na ngai na maboko na yo nzambe papa yo nde mosungi kolo naboki miso na ngai epai na yo ngai nakozwa lisungi ya bapasi na nga ekosuka wapi epai na yo nazalaki mokusu kololanga pelisa mwinela yo na motema na ngai moninga nzambe na ngai napeso mikuma na ngai papa kotalika mona ngai kotalika mona nga na longai bapasi nyonso ya ngai ye nzambe na mawa kolo yotikeli yango nani ye bapasi nyonso ya ngai ye nzambe na mawa kolo yotikeli yango nani ye kozanga nanga nzambe na ngolwe kolo yotikeli yango nani yesu tolonga na miso na yo ya mawa nzambe na ngolwe kolo yokota likambo na ngai yeyeye kota likambo na nga kota likambo na nga na lola naleli ye nzambe na ngai ye kota likambo na ngai ye kota likambo na nga na longa ye bilamba olata esilinga dona komo olata kaka eloko funa kende no mpa kamara na nga apesinga elamba na lati foso biloko asika papa na napusa chainete oyo nasi na baye na ngango makambo ya chainete su lubaki na yo mpe koluba lisusu te o tala balovite oyo nakuzanga kuyiba na yo komona kotikala kaka bongo likemba popi papa na nga moko papa na okezwa papa okia ya lovita yanga yo ebi biso tozala na babumu ifo nasomba supra moko boye namonaki yango oui supra moko ya makolo supra namonaki yango mpo ya Aristote Kitambala supra eza bien tellement biso na biso tobana babumu ifo topwetanaka yo sikoyo eloko kamsa ngai si tolongwa na bumbu yo tikaka mwana ya bumbu te bumbu esange koma gari oyoki ntango ozolobaka gene yo kataloki ndeni papa eza bongo te eya bagene oyo aswag obinenga petit je na swag te papa balangasi nini ezobimisa gene yeswa liboso na ngai yo komba kobimisa papa eya bagene bazala un point flam déjà sérieux, donc il faut passer l'intervention. Les autres ont mis $500 pour passer l'intervention. Le Banyama, sur Bamion, les autres ont essayé, sur le terrain comme un cancer. Maman, naibisaka yi. Tikaka kudiaka biloko ya nzila. Moni lelo? Makambo ya bavembe les chocos fele. Faut que tout diaka bion. Faut tout diaka bion. Maman ni wana dingi biloko ya bashambelele fwat. Odingo dia ngombe ya fresh, viande, nyos bon, vraiment. N'est lo kuma ko zaki même va calculer. Na loko terte. Uyuki Fabrice Ncheka tangu batinda kango ilingi bima teke shoko kote ya bibimila. Ya dadi. Kama siko bela na ko bela. Malade kaya bambongo bamoto mile bamoto mo oyo ekanga malade est-ce que malade malade lere yake la barake na zako ya wana siko sama malade ni malade ni yo nini
nini otiki liboso ya kiti nini tiki ni kiti soirée na ye soirée tina ona olata wana pokwa siko obimisi yango boba te soba moko tukende nalukile yo transport amene ndako nezali eloko te kaka mbongo ni geste soki meli ya pamba po akendele bumbu ni bumbu soif garce de soif swag papa soif azali nani ye pazo kenda ka kwa tse azo kenda kwa tse ne pas ya bazokobela wana mama na biso mindeko na yo isali bazosenga $1500 basala intervention soki mama bimi na ye na ndenge adebrouille ya moke moke akofuta na ye eza mbongo te dali ozali mwana mobali uyibaka uzalaka yaye banoyo ipo ozali yaye liboso na bana nyonso nga na botami liboso ya mama ne yo me mama ne yo aboti yo liboso na ngai donc ezali to eza te yaka na lukilo soki 2500 futa transport okenda dadi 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 papa tika akende papa tika mone dadi bazali bato babebisaka bakalkili vraiment 1500 papa kotina kati na ye nzambe na aza kubela yo dadi ozali wa yo koko ozali na moto ya mbeto ya mama te oyebisaka mama wa mama papa alukaka te kaka yebi ke noko azali noko ekipe ba dadi nazali mpe mutu naza mpe mutu oyo ilobi ni yango nazali mpe papa ye soir Bonjour. Bas, ndenge ni ye mama na bino komi moi bien. Mama ndeli kama ele pa na yo. Dans la minute maman za na kati ya koma. Ese na opération ata différent toi na moté. Yango ndeko mama na ye na pa na yo soki moyen ezali. Au déception des fils qui a $1500 toujours kisela. On me faut passer l'opération parce que docteur a dit bien que dans 72 heures soki to tika ka maman bongo don bongo était à kufa. So moyen ezali déception de $1500 maman to ebinde toujours kisela. Pendant la minute on a eu un souhaité bien ça tout déjà chauffé mécanisé sauté dans ce yebsinga ka non na ebité so dans ça Christ dans ça tete ngai ozomona ngai awa ko nazalaka na susi ya bato makasi ndenge tozoloba boyo ezosala nga mpasi mais montant wana otangi 1500 nayebi te soki nasimba yango ane nini le mosu ntango nazalaki mwana moke namenaki mokolo boye nasimba yango te ata bino moko ndenge bozala boza na niongo ya combien de mois siko tokosala ndenge ni basi te me nakoko yebisa yo nayebi moto moko mwana nazalaka bien soko aleki lupango oyo elandi wana misato kipekapeka adebisaka mbongo intere ye ata $5000 soki akodebisa soki okende mpa na ye adebiso mbongo par intere nako troisième parcelle bo soko oleki oyo elandi yango te ya misato wana azalaka bien lobakaka moto atindi ngai ma makambo azalaka permanent abimaka te ok d'accord mama namela ata mai na ndako comme ça na matela ye natala eso azali bongo ndeko nodadi azali mama ye mpe azolukaluka kaka mbongo nayebi pesa 15 te nga namoni mpenza lisuba ye kaka epa na bino mawe banoyo bana bazotelengana boye vraiment pase ekangami bino boye vraiment pase on dirait fin du monde nzambe azala na bino alandela bino vraiment oyo nga mpe nakwa lisuma kozwa balokatele bazaka problème non eza pasi pardon Une info incroyable, Steve la statue était véritablement
odefisa biso me aza nango te nde ayebisenga na ye awa odefisa bato bambongo ya intérêt yango nde na ye mpo mama natiki ye gravement malade na hôpital. Maman Zobel. Aopela 3e jour lelo. C'est vrai. Donc soin besoin de la montée. Tout ça mbongo te akanga kuna na hôpital première soin nde bapesaki ezalaki ya ofele sikoyo il faut baopere esanga sikoyo bambongo ebele towana eloko te ata un franc towana nango te emoni nayepa yaka naovanela loba yango nayepa nango soki omona natia na $1500 ya intérêt odefisa biso comme ça toyebaka ndenge naozongisela po ata so tobengi bandeko na biso ata après baotindaka mbongo topesa mwasi tokoyebi yango oza capable ya koyede mama nango na facilité $500 eza eloko te badefisa bato bambongo ya intérêt yango nde batindinga epao naodefisa biso to atindaki oyo ayebi eza na bato akozwa 1500 azongisinga 3000 mpo eloba eloko moko te na babutiki na ngai so nabi te natala na butiki oyo naobimisa 1500 so nakela butiki mosusu nakobimisa eza eloko te mpo napesa yo mais bato mosusu akokozwa 1500 apesi 3000 pendant 1 mois mais yo okopesa eloko te okopesa avec intérêt te nga na opesa yo 1500 oede mama mpo talaka na mama ntango pasi. Papa merci nzambe apambola o vraiment tosoko opesi biso nakozongisela yo pesanga vraiment confiance nakozongisela o vraiment baksa yo oza leki nango omonaka mai tuva leki na ngai parce que nayebi yo bien nayebi kokola na yo peut-être mibali na bino ya pampambo kozozwa wana azomonanaki mokolo ngai nayebi kokola na yo bien nakopesa yo okopesa nga eloko te. Merci vraiment nzambe abakisi ebele yo oza leki na nga nzambe afuta yo vraiment yo oza leki na nga nga na osepela tobima na ngai quoi esalanga te makasi nakoede yo opesa eloko te mosusu akozwa 1500 apesi 3000 taxi ozobanga kobanga te oyebi nga nazalaka na mwasi te na ndako omoni ndako nanga faso ezali naa na mwasi te mpo nabala yo nakosimba mpe kisi te nakosala ndenge mobali basalaka please eleka nabala yo ana opesa 1500 mais yo ozala d'accord na ngai nakongana yo esalanga mpe makasi naosengo nape na ngai 500 na minute oyo naopesanga kaka temps 1 heure du temps tokota na chambre na ngai esalanga bien napase noka 1 heure du temps eliaka nango mpe temps te eza nango mpe eloko ebomaka te eza bien tokota chambre limbisanga nde nayaki awa so eza lisumu nde natie makolo nanga awa eskizenga prochainement naoya su te jamais na vie nanga nakoki kotrahir nzambe nanga mpona biloko mokili nakanisaki eza aide poko eza aide ya boye non papa merci wa grand frère merci non trahir nzambe te soki odefisa biso avec intérêt nalingi makambo intérêt te nga na opesa yo pafike nga nalingaka yo merci makasi tekopia sude nzambe atikana non merci yaya non merci grand frère merci ah mais tikanga te papa tikanga iti omoi bacomportement o posala wana bajaka bafie na bokende osala na bango nga te papa mpona ndenga na ofuta yo osenganga nzoto na nga nzambe alimbiso ntango olobaki na mpeso 1 heure du temps oyebi eta dame na nga te soki naza ndoki soki na na maladi oyebi te nayebi kokola na yo nayebi oza ndoki te mpe mwasi ya kitoko ya ndoki azalaka te mpe parce omoni bandoki bilongi mabe yoza na milongi malamu okoza ndoki te mpe okoza na maladi te ça va nzambe alimbisa tikala na nkolo mbongo na yo ekosombelanga bokonzi likolo te esombelanga nini bokonzi lolo nga nalukaka relation nanga nango na nzambe na nga kaka nga na nzambe nde nayebi papa me nzambe alimbiso mpe apambola yo merci mais eleka na calme
ne baplace na contaki mosusu bakokodefisanga ata quelque chose nazwi elo te soki naoyeba te na minute toza ndeni yaya oke docteur wana aboyi apropose nyonso tosembisa batelevizio tosembisa bote abikambo aboyi aboyi na propose tout na propose nyonso ata congélateur ana koko simba te yedali soki na minute toana eloko te tozwa mbongo wapi yango vraiment eza mwana mwasi mekana kosola naye mekana se na explike na explike na bafaçon nyonso na explike alingi na etinda sa tu expliquer est ce que ondima oyoka ngai ok na explike d'accord nanga mona ko mekana yo mwana mwasi temso akoyoka yo Oui, entrez. Bonjour. bonjour Oui, mademoiselle, je t'écoute. ezoba docteur kako na bamakambo mbongo wana nde aza boye natamboli partout nazwi ata inka te soki okopermettre biso obana nano kotraite mama après nabundana nasimbisa ata babiloko ya ndako poto oyo apesa mbongo parce que mpona lelo ata 10 francs naa nango te grand frère nanga mpe abundi tozwa eloko te yango nayeka kosiplie yo s'il vous plaît lelo tozwi te obongisina mama otraite ye ayoka ata bie me mbongo tokokima te mpona soki motu nayebi te na obanda ndenge nini don naza oblige osiplie yo mpona ka na biso s'il vous plaît docteur Maman, omoni ndenge okutinga na lati boye nazolinga nde nakota na salle d'or. Omoni biso na clinique Providence awa. Premier soin tozwaka yango gratuit. OK? Donc premier soin autovi maman na bino. On a fait tout. Mais tala niveau où on a la qualité na biloko nyonso pour que to continuer na ye. Mais oye na ngote. Maintenant qu'est-ce qu'on doit faire? Opération na ngati non ça là. C'est docteur Tibou Bomutakosala. Alors il faut que soit bakisi nyo surtout wana pour aller na opération. Maintenant bino bozana elo côté. Bozwa kakate. Maintenant elo nini ngana kosala vraiment. Na kosala nini? Premier soin azui. Ce qui nous a embêté ni maman bino azande ngaza wana te. Faut beaucoup prier. Alors faut boluka pe mbongo. Tombo prier nzambe azui premier soin, il faut to comme le moti na suka. Boluka mbongo. Parce que l'état obligé aux autres maladie ils ont poussé et comme ils ont pas aussi grave alors ils ont un problème à casser ce qui vraiment besoin a besoin maman la bino il faut besoin bakisi biso tout ça la bakisi ah mademoiselle faut chercher l'argent pour pas traiter maman la bino plus vite que possible parce que tant vous traîner on a votre caca maladie biso tout continuer ou soit non décider na sala bino transfert non docteur s'il vous plaît transfert pour la ligne de mon donner le côté binoko to première soin bosala yango gratuit topesa eloko te est ce que peut-être bino botransfere biso wana ezaka bambongo papa na ngai ede ngai s'il vous plaît naobima naka motu naoke kobundabundabunda nalukaza ne fiske amtue rien naoya susu papa nalobi teke tozangi me place nakei nde nazwi te s'il vous plaît papa toa bapauvre toza bapauvre moto osunga biso aza na mademoiselle avec tous les patients, tous les rabino, nous avons eu le cambongo, qui est le cambongo. Merci docteur, merci. Nous avons eu une opération, il faut que nous sachions. Qui est le cambongo, vous allez nous voir tout le temps. Merci docteur, merci infiniment. Je vous en prie. Merci vraiment pour l'aide. On a quelqu'un pour vous, docteur. Ok.
maison en tout cas biloko asika vraiment ezali ngada babiloko nyonso en tout cas na patrouillaka ngada tekaka biloko nyonso oyo ezake bato basepelaka nango yango nga nakotisaka na butiki na ngai papa dona champagne tala c'est bon papa dona nayebi yo kombo na ona neza kombo ya cher dona champagne nayebi oza moto atembe mais nakosukisa yo nga nakosukisa yo na kipese kuna bamaison maofongola kuna nyonso ezalaka mpona tembe na yo. Ok, merci. Tout à l'heure. Maman, maman, problème non. Boss connaît. En plus, au petit porte, na pression, j'ai là ton compte au côté. Non, il m'a ça là, pardon. Pardon, n'a pas problème. Ça là, il parce que on a le bac na yo, au boy koyoka. Oyoki ngata mukete, ozolo ndami ba na mina pam kente ba peso mbongo. Siko yeli. Non, yaya. Somo ya na zoni bosiki. Na mon place no zombo, ti on na yo yebi soka ke. Na ndimikasi. Osala mama makambo ya maladi wana na prohibé kaka pour bosepelisi nga makasi baksa. Ça va bébé? Ok, d'accord. Nga comme no mokende pinga basi okalisa mabe te nayebi ke osambelaka moto asambelaka mpe alukaka moyen azala na mobali na ye azala mpe na mwasi na ye yo sambelaka lelo nga nazala na mwasi te na yo po kokoma mwasi na nga na plaisir oyo osali ngai nakokomisa mpe mwasi na ngai nayebi so vérité oza ser en Christ nayebi na plaisir oyo osali ngai okoma mpe mwasi na ngai na nomo mpe oye mpe na ndako na ngai duka so nazalaki na mwasi te nakokoto na shamba na ngai so nga nazalaki na mwasi vraiment okoti mpe na shamba na ngai na ntango oyo tosali ngai na yo awa yo ngoloba oyoki moto abeti koroko basi depuis oyo oyaki awa moto abeti koroko basi boni oyebi nga nakotisaka oza oleki na nga quartier so mona mwasi nakota nana osepela na plaisir yo osali nga mama naokoka te nayebi esilaki tokokobandela te boye basi
Docteur Guilain, qu'est-ce qui va pas? La femme là, elle a arrêté. Quoi? Elle a arrêté. Montema? Elle est morte. Oh là. Ah bon? Il y a combien de minutes? Laisse-moi, attends, je vais on a ça la ordonnance mon sous voisin bakisi pour le tuba vraiment hein côté ça dans ça tour de ça na kota kuna on na comment mais c'était grave j'ai essayé de la réanimer ça n'a pas tenu elle a arrêté mais biso a plutôt ça la morte il est pour garder yango temps na iwana bana na ye babaki baki koluka mbongo pour ba ya depuis bakenda ki voilà important sur un moment pour la famille si un problème à ni to pesi premier soin deuxième soin bazo ya kakate to ke luka mbongo on la paix à son âme et comme ça tout ça là il y a un papier il y a un transfert vraiment comme ça au moins un docteur Chiboboa on a docteur Guilain pour y bandeni pour ça là attestation à décès pour libérer corps pour les regarder en haut. Ah, si vous avez pas tout ça, on doit avoir parents, ouais, normalement, oui, ça va attestation. Ils attendent, on ne peut rien faire. Docteur Pascal a consulté ma malade. Ça va bien qu'il a Anita Fala, Aya, comme ça, na essayé de tissu et à qui pour acheter la pharmacie. Ok, allez, bon courage, mon. Ça va. Ya dadi. Non, non, s'il te plaît. Ya dadi, s'il te plaît. Otiki mama na nanya tayo moko na otiko luka mbongo. Ya dadi na zwi mbongo ne ofuta ba traiter mama. Siko yotiki mama na nani? Maman coupé parce que Quoi? Non. Non, ya dadi, s'il te plaît. Nous sommes le campement pour la maman, il a dit, nous sommes le campement pour la maman. Oui, ça va être. Oui, ça va être. Maman. Maman. Maman, t'es. Maman, t'es, il a dit. Maman. J'aime la vie. J'aime la vie. J'aime la vie.
Dieu ne pardonnait pas, son paradis serait vide. Yves d'or, beauté d'argent, Mobalia Popi, Jires Badiama, Didier Masuki, Sylvestre l'essentiel. Nalingaka prétente na yo, yo préféraka prétente na ngai. Na démarche ma charme, peshoka kalumba, elengi yo petaka ezanga ba jumelle. Yo moto lakisaki na sensibilisation mpona yeba koapleke lokoba bengi amour. Elengi yo pesaka ezanga ba jumelle. Masili eloko nini yango ozolukaka na nzoto na ngai. Yenda bolingo vraiment si olekisaki modebe bolingo na ngai zonyo yebaki kilométrage ya bolingo vraiment komaki saturé natimananga meshukaka lupa nakokaka naluka yo na bafrontiere nyonso ozalaki te nakoma na zurike nga nakutani na omermela mamameli yalobi na ngai zonga na geneve nakoma na jerebe nga nakutani na emekalumba ya mama monike ya boka oya konfirma natunaki epa ya presokazi papa gabi krise nape papa na krise farele junior nakomaki obeta lisolo na yo bato namonokota nebele que sans sucre mais sucré à la saveur douce. Je veux dire que non, rite légitime. Kati mama jebana moselu yoko mama na kinyangu ataka kinyangu